un homme, s'il vous plaît. Vous avez 8 ans. Ce n'est pas facile. Please, please, please. Enterre. Enterre. La vie bien. Oh là là. Bon, tu vas te libérer, dans le sala, tu es libéré, dans l'occupation, tu es libéré, mais si le monde direct, il y a 13 personnes déjà. Bébé, c'est proche. Maman Sarah. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani wanada yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda. Obelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo obele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya banfala bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya bakuna nanga alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi nanga lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa ekoto kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te kopesa nzela. Nzela mosusu te na kolanda obelisi nzela na yo nanyolakisa na nzela ya solo obele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te si nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya banfala bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikolanga ye liboso ya bakuna na ngai alongolanga na maboko ya bayini na ngai. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, bonne fête. Oui, 8 ans, ce n'est pas facile. 8 ans, il y a humiliation. 8 ans, il y a conspiration. 8 ans, il y a mensonge. 8 ans, il y a faux témoignage. 5 minutes. Nous sommes melati.
8 ans, il y a mensonge. 8 ans, il y a injure. 8 ans, il y a faux témoignage. J'insiste. On est là avec Dieu. Ce n'est pas facile. Merci à vous, famille Bota. Merci. Famille Bota TikTok. Merci à vous. Merci énormément. Merci la famille Bota WhatsApp. Bana photo nyonso. À tous la famille Bota, mais tu te permets quand même de jeter un coup d'œil sur Belle-Vie TV. Que Dieu te bénisse. Merci pour ma vue. Merci pour ma abonné. Plus de 400. On n'a jamais triché. Dieu est témoin. Bazan vraiment abonné. Merci à vous. Merci d'être là pour moi. Merci de me soutenir. Tous les serviteurs de Dieu. Bon, on va soutenir ma prière. Merci à vous. Que Dieu continue toujours à nous garder. Le chemin est encore long. On marche toujours. On continue toujours à marcher. Oui. Bitumba izangate. Aïe, mais tout ça va longue. Parce que nous combattons pour la victoire. Dieu est là. Merci à Dieu. 8 ans d'existence. 8 ans de résistance. Que Dieu soit loué. Merci famille Bota. Je vous aime énormément. Je vous adore. Nzamba pesa mabino. Oui. Nzamba pena pesa mabino. Nzamba pena imposa mabino ndenga imposa na famille nanga. A imposa na famille pesa na famille na nazala na ho. Nzamba imposa na famille Bota. Vous aime. Merci beaucoup. On continue. To continue ko s'abonner, ko like, ko partager, ko matissa ba vue. S'il vous plaît. Oui. Pour soutenir Belle-Vie TV. 8 ans d'existence. Ce n'est pas facile. Merci de nous accompagner qui biso de début. Ti lelo bazana biso parmi ba fan bazali. Ba bandana Belle-Vie TV de début. Il y a une bandeli. Jeunesse, il y a Belle-Vie TV bazalaki. Baza toujours là. Merci pour la confiance. Merci à tous les artistes et comédiens. Merci, chers collègues. Merci pour le passage dans la Belle-Vie TV. Oui, Isaac en plus aussi. Que Dieu vous bénisse. Je vous aime beaucoup. Joyeux anniversaire à nous. En tout cas, si vous avez m'a dérangé, vous limbisa. Parce que tant les nous attendons tellement ma casse non que pour tournage maintenant qui retard n'a sûr que Vasili qui me bolimbisa 8 ans ce n'est pas facile. Merci na batuni on s'attend à tangi kombo na yo télé, je vous aime beaucoup. Merci à tous les communicateurs. On va faire la promotion pour la Belle-Vie TV. Merci à vous. Je vous aime beaucoup. Je vous adore. Les mots me manquent. Franchement, je manque les mots. Oh mon Dieu. Je manque les mots. Merci d'être là pour nous. Nous allons mon sous-souter, s'il vous plaît. Voilà, nous allons sous-souter la date. Pardon, nous allons les amis balete. Un groupe salon. Nous allons nous allons. Boazali. Nama kolomine. Kasia landaka. Ela semoko kasi kasio makolomi balek olingi anzela zomi ukoluka luka ukomi lokola on est nzembo na biso et inspira biso tellement que quand nzembo ana ka kombe pisa biso conseil mais lelo faire na biso Nzamba inspiré ye ayemba nzembo ayebisa biso ke yana nzela na bomoi. S'il vous plaît, na lo balanga mingi te. Liboso bokata yenga osu ni bokata nga. Yekolo na lo bama mingi Seigneur, protège ma bouche. Me dis la vie, pas beaucoup jamais les péchés. Voilà, bonne année, bonne année. Bonne année, joyeux anniversaire. La reste bonne année. Je suis là.
tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani walanda yo abunga nzela azali te yango ngai nalobi nzela mosusu te nakolanda kaka nzela na yo yesu nzela bekosaka te aleluya la vie, la vérité, le chemin. Mosusu te seyo Yesu, zela oyo ekosaka te, zela na. Notre Dieu n'a jamais été insolvable. Il paye cash. Oh là là. On va continuer dans l'autre thé. S'il vous plaît. Parce que... Merci, merci, merci. Merci. Assurance na koyeba Yesu azali lisungi na lisungi oyo ezangaka te ntango ya pasi nzela oyo ezopesa nzela na yo eza nzela oyo merci beaucoup notre frère Deo Mwanda pour la chanson merci frère Deo nzamba pambola yo nzamba pambola mpona nzembo nzamba pambola nzembo oyo bato ebele bakangolama kana nzembo bato ebele bazo basolution na baproblème na bango kana nzembo bato ebele bakomprendake nzela mosusu eza te nalandaka nzela nzambe epongolisa bato ebele mitema nzela oyo merci mpona bainspiration na yo nzambe akontinue toujours koinspire yoapesaka inspiration merci beaucoup merci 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 joyeux anniversaire Yana ya profilé nzete du bonheur qui encore joyeux anniversaire à Lolo joyeux anniversaire les Kayaya joyeux anniversaire la sagesse papa nyonso on va sauter la belle vie on va faire la promotion à belle vie la festival merci ebele nzamba pambola nzamba pambola la promotion mosala nzamba pambola merci beaucoup je vous aime le travail m'appelle nanga na ocha maquillage te donc continue si Marina Ovala Yamilo Aziza Linda Maria Amina Kenny Kendra Nikita Mana Boumela Bossa Boula please en terre la vie bien oh là là bon nayebi ke bato ebele bana mosala bato ebele baza na baoccupation na bango bato ebele mais si bomoni direct nanga 13 personnes déjà bébé Sempoli Mama Sarah Esther MM ma Bible dit tu es le chemin tu es la vie tu es la vérité nani walanda yo abunga nzela azali te yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te nakolanda kaka nzela na yo yesu
nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya baorphelin bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asikola ngai ye, liboso ya bakula nanga, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi nanga, lisungi oyo ezalaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomo. Kasi olobi na ngai mpona bomoi, naye kososola ete yo nde ozali bomo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te kopesa nzela. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, si nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya baorphelin bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asikola ngai ye, liboso ya bakula na ngai, alongolanga na maboko ya bayini na ngai. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, bonne fête. Oui, 8 ans, ce n'est pas facile. 8 ans, il y a humiliation. 8 ans, il y a conspiration. 8 ans, il y a mensonge. 8 ans, il y a faux témoignage. Il paye cash, oh là là. Bayokisa On va masoni continuer dans l'autre thé, à part ma papa ya baorphelin bana bitike, mosungi ya baveuve. Merci, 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 famille Bota, merci. Nana Bino, merci, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomo. Kasi olobi na ngai mpona bomoi, naye kososola ete yo nde ozali bomo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo toza na Merci beaucoup, notre frère Déo Mwanda, pour la chanson. Oh Jésus, Merci. nzela mosusu eza Frère te Déo, kopesa nzela. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola. Mpona nzembo, Nzamba pambola papa. Nzembo oyo, bato ebele bakangolama. Kana nzembo. Bato ebele bazwa basolution na baproblème na bango. Kana nzembo. Bato ebele bakomprendra ke nzela mosusu eza te na nanga nzela
na nzambe ebongolisa bato ebele mitema nzela oyo. Merci mpona bainspiration na yo nzambe akontinue toujours koinspire yo nzambe inspiration. Merci beaucoup, merci. Joyeux anniversaire Yana. Il y a beaucoup de chez du bonheur. Il y a encore. Joyeux anniversaire à Dodo. Joyeux anniversaire les Kayaya. Joyeux anniversaire à Sagesse. Papa Chignoso, on va sauter dans la belle vie. On va faire la promotion à belle vie. La festival, merci Ebele. Merci beaucoup, je vous aime. Le travail m'appelle. Nana notre maquillage qui donc continue. Si Marina Obala, Yamilo, Aziza, Linda, Maria, Amina, Kenny, Kendra, Nikita. Mais la force à faire. Myriam, Elena, Sala, où ça sera ma Olanda. Merci beaucoup. Avec conviction. Et au salon choisir naebite vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali mama Joséphine mama Zozo nayebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ba maladie telle que diabète tension AVC prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso, solution yango yo, na yeli yo solution, ya ba produit na biso, ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na ili yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia. Biloko tozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko tozolia bazo tia yango ba poison. Biloko tozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango wana compagnie ya aloe vera product. Bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango eza na malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na ba toxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza ko détoxifier nzoto na yo, eza ko purifier makila na yo, eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo ezana ba bienfait ebele, produit oyo ko soigner pour l'estomac, produit oyo ko soigner pour la constipation, produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé ezana prité, santé ezana prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo, te okoko sanga produit oyo te. Yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango olenge nini
Contactez Maman Joséphine, la plus c'est 44 79 853 90 849. Na Balieli Soussou, plus c'est 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo kozanga produit oyote aloe vera gel. Oh la mignonne, botita la bébé. Oh la kina sala mignonne bokoli yango 0 lobezala kina 10 52 yo bokoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala ba chose kaka mpona ba voiture te.